Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boîte marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Aucun problème. Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu. nde nayebi makambo mosusu oyo moto alembi asala nini tokende bamokalmo dia susu ezwi ndako mobimba yo aviyaki libanda jeune fille ya bien avie no libanda oyebi nango moto anda afonctionnaka oye na kati biso nyonso kolinda ye moko oyekoli nzela pompe obanda okwayaka bando ya okwayaka bazala kutu na bana yango bien basalaka me bana yango sikoyo moto aya na mosala te bandeko na basi mpe bayaka bongbongo a mobali ana libumu ana eyela yango kaka eza nango kaka mai ya nango eloko kolia te naoloba na badete me nabwaka mama biso aza fille de chance yo mama bino banda oteka makala te eh. ye kutu mama bango eh, okatanga nini mama bango papa azwa ye na likolo na camion akanga ye na mama bino oyo oloba fille de chance oyo atekaka na maringa safu ah chance yaya mama moko tata moko eh, ya ndeni na oyo amadame ya père pire esprit soki nemo boye la logique soki bino bolinga père akufa na sens nini parce que boza père asakoli face jeune fille boye azongiseki jeune yo olinga père azwa bamama moko balemba bozo te bokwiti bolangwe to bomela biloko makatika diamba leta na raison ti apekisa yango tala vi na nde ebeba tika diamba ya po omela babiloko mabe leta na biso eloko olia te nafuna basaki na bino nayiba mpe namoni mbongo te ngai pena chance nalongolaka nanga bazemi eh! yo kutu aza na mosisa mabe mosisa ekatana mosisa ya mabe pola so ezalaki apprentise mese epanza na libumu nzambe navandi na nga mpena prince ngelezo mpena na kati ya porte mobala mandefu alingi abala na ye ngai naboyi na nzolinga aliyanzi mais na oyo adesa te ape ata nguba tosi totala na couloir eloko olobi odeborde alongola baleki na biso leki yango na ebo sikoyo leki yango oyo abota abota kisimbi mo ah, nde toza boye toana babisimbi te me toa bien te longola ano mama na bien te na na bien te nalesa bino adolphe abanda na wenge boye nalesa bino chilele tika orgueil luka mosala baba eyebisaka nalesa bino wana nazwa charge na bino na ntango na tielo mega ba imbécile okancrela Père Minada, bana oyo famille moko chiffonne eza mal repassé. Moto pena chiffonne Tata eh, tata eh. Buka porte papa. Tata. Tata, keba kuna ko. Oh, yaka boye. Mobutu! Leader, tozela oyo. Mobutu! Bavigne eza wa. Mela seko na seko. Ngai! Ume! Kutu te! Bakolo kutu te! Umela sembo na sembo. Babota kutu te! Tata! Apolo kutu te! Umela seko na seko. Mobutu! Mobutu balali. Te, eh, ba Tata. Mobutu, Mobutu. Na tomboka ya tata. Sibele. Sibele. Tata. Oja. Oyo lote. Papa. Tata, ngongo baswe na mbongo. Oni. C'est mon papa. Oyo tata alingaka. Mama lelo nakuti papa. Tata ye yo liputa otongisa. Eh, papa. Leader. Papa. Andi niveau. Vanda nanu, vanda nanu. Nani ati baso? Oti baso mpona nini? Bachini. Nani ati baso na sima? Wapi basi? Baso wana nani ati? Wapi yango? Akuti no tombela basi na bango. Oyo eza sima pamba basi eza wapi? Sima. Yango. Nga adimi te nde, wapi basi. Obana mai. Bana mai. Mai yango wakonga. Ah, kitoko. Nga mwana zwa tata ya mère. Na libumu. Na elongi. Lungwa elongi opesa somo. Bana. Tata balox. Mabutu! Mon papa! Eh, papa aleki ba papa tout na monde eza yo Mobutu umela. Oyi mkoni. Tata balox azalaka ya mokoni. Azalaka awa. Oh. Mukulu ezala nani? Balox Yeti, yaya. Ezala mukulu. Ah. Yana mutena nani? Na mama Marie. Mama nakufa. Oyo ya Maringa, oyo ya Maringa kota woshwe. Mama bango abela mutu. Mama abela mutu. Nga mama biso na poto. Mama tu bayebi. Nana tina ye. Oh, mama na poto teke mama na poto. Ah, atekanga lipango. Kasi oyo moyibi oyo loba ayibaka oyo. Eza mama biso akoyiba. Mama na biso akoyiba. Boni bongo. Sikoyo, luka mona quartier lotia pale. Mwasi oyo ela bato bosani. Oh. Tata na. Très bien Liandi. Liandi. Tout eza problème. Hein? Papa kasi bachange ida banda lobi. Nga Nga yebi. Bachange nini? Basengaka bana. Nalobi zwa sens ya responsabilité oza mokolo. Aza franf. Na age na yo bana oboti yo mikolo okozwa charge ya bana no te. Chaque jour ozongana na kuti bana bavandi nzala me yogomela no masanga. Masanga bakabela. Bakabelako. Mpona nini toloba bakokabela nga mbongo natiki bana nzala? Mpona nini yango bokonyokola bana boye yo bota bana bonyokola bango. Bana nde basala babota bana bakolonga babota babota yo bonyokola bango. Mapango nyonso basi bateki yo. Ngai na ye lopango suka yango tosoki so makasi na ngai te me toza lopango te. Bana balinga bango bafaser. Prince Ngelezo na Paris, mobala mandefu ebele, aye Kinshasa mpo abala nga, otelemaka te, mwasi na ngai, tika nazwi na linyo nazwi na vandi, ngai nazoba na yo. Ngai nazoba na yo. Elakisi, ozalaka na pusa na ye, kumalela nyonso, soki tosoneli mwa moke, Prince Ngelezo na Paris, Prince Ngelezo na Paris, Prince Ngelezo. Bomzalaka mwana poto anga bala mwana bato yo boye. Zala responsable s'il te plaît, ata mpo na ngai te. Alaka ye kasi, akende na ye. Mutu akenda amoni ya. Si olalisi ye libele. Nyonso. Nakotaki, ezaki ya kotelema. Ntango namalaki komona yango, omonaki. Nayebi biso ndenge ezalaki. Elaka banda otya basifa na se telimisa yango. Omoni yo, jour na okende okumela te okufa. Oyebi te? Ozoyoka te. Tika eloko te, tika eloko ozonyokola bana na yo. Ozonyokola bana na nga mwasi wana nakokende so baparent na nga te. Soki Félix Mavakala te na États-Unis na olata te. Mpo nini nango? Soki Elizabeth Sungu te na olata te. Soki bato ya poto te na olata te. Mpo na nini? Libala wana bakosa ofele gratos. Ya gratos. Ozofinga nga, oyoki abengi nga nani? Gratos. Gratos. Oyibi elakisi nini? Papa. Arrête de prendre une trompette mis ça dans une verre d'eau. Quoi? Parce que ce que tu es en train de faire aux hommes, mesure des parents, ok, prison, Quoi? 15 ans à 20 ans, négligence de famille. Oui, mais pourquoi bah, au Kangayo, la mesure de Pinel. Et ça, tout le monde sait, abandon des familles. Ouais. Ben wesh. Ouais. Ben wesh. Papa. Eh, omoni je soki m'excuse. ndeko ya mwasi alobi na français Alobi nini? ocomprendre te na comprendre Lingala balance Nalimbolela ozongisa yo. Papa, oza responsable. Nayebisi yo. Ngam nayebisi yo. Tina do in ke na pan vert. Oyo ya alobi na poto bakangela yango. Soki omeli masanga, olobisa moto te kota lala. Makambo alobi na lingala yango wana mobutu. Tina do un verre na kati. Oui, masanga amela yango na verre. Bongo na tosoyo na. Papa. Nakota wapi Yesu na nga Nzambe. Nayebi ye. Namona ye déjà. Abanda osala théâtre. Oh akutia. Nani? Mani! Nani? Boye nino baloyenge boye tata ngai ngai na problème na yo te nga somelangandeti ya ye ekotela na bar yo soki nakanisi bien ekotela likolo ya kiti na bar odistrait nga non comprendre mama na yo oyibi na nga na bolino ah, na mituka bra kongo wana ntango nazalaka engage nazalaka engage na zalaki na senangal ekoma na lwanda boye kotondo osala oyebi te bongo abotama ngai na bana osala na ngai ngai ekota ngai yo obutami wana ntango mama atoke mutation lolongo ya mutation toke mutation mutation tokenda na mboka nini na beneni ntango tolongwe na beneni toke na zanzibar tina zanzibar mabidi mabidi papa mabioski Ah, yo machanga ngo koma uyala ngo lo moke yango babakilaka ya mwa madidi si ye ezala makima mwasi ya mwa madidi ah ndenge nini Cynthia Mbashi oyo ya Diva Cosmétique Cynthia Mbashi eh ayo mbote aza mbote aza bien ya Diva Cosmétique eh Diva Cosmétique ça va ça va ah petit na ngo oyebi ndenge loyo ya kokanga babare oyo ezosala mabe makasi yoke mfua bantu mokasi oyo ange papa mavio so yoke mfua bantu betu bato lokola betu bamabidi muna bwale muvazanga kima kudiave bometinda munu awa muvasala na bar me na place anene me omekanga babar yo esala mo mpasi me na lupango mpe bozoteka kaka abete ah, tekama ya mosi mosi bato mpiko moko moko wana bozoteka kaka ah, oyebi nini biso bato tolula masanga ezopesa biso pasi masanga ebonga ya komela oyo ya kobatama te hmm. bonga place ozomona bato bazoleka miziki ezobeta ngenge bike kinakina ah, mpe na mosi bakwisa sumba nge mona vraiment ba neuf casier trésor mbambi na dallas trésor mbambi oyo ya dallas ya dallas aza ndeko noyo oh, même pas nyamusi eyokaka babwaka babwakaka ye oh, yande vraiment motu ke toba vraiment oui masanga fo yo vanda trésor mbambi ah, ah, en tout cas mais papa mavios osongani kana ngezokwenda ngesoshila mwata mwakima moji sa nayebi mikolo bino ba barman ba dj ba ba nani bato oyo basukolaka toilette bozosala boye beto na kosouffrir bozwi beto ekumisa castel yayo mekuma ya nani yayo 3000 mosi 3000 castel sia eloba nango ata rei du total na états-unis ndumba aza te miziki eza te mbala moko castel 3000 nini emati yango mpo ndumba na miziki moto ematiaka masanga bete na confinement ah papa bete na confinement babima nyonso eye na komata bon kangi ezokwa nge nyale mosi ah shava mwana mona nima eh ah. Hmm, nima eh mabili Agesi. Nini? Bien buni yo. Mwa moke. Nani yo olekisa ere awa? Ngai babingi nga babingi nga pa ya Cyril Bakambu. Cyril Bakambu oyo joue. Eh oyo joue. Abingi nga. Kai yo olobaka ndeko no lisusu José Puku, José Puku. José Puku wana azali cousin na nga. Ntango mama abuti abuti nga abuti mama abuti ye ntango tobutami wana po tobutami na mama na kitata. Eh, tobutami ah, natambuli natambuli mweni ndenge ah, naza ya kolemba. Ah, obadde kala ah, pasi nauti bakambo alobaki seri bakambo alobaki nakutana na epa kamaladi na atindi nga nakebwi kamaladi na oyo te babinga chancel mbemba chancel mbemba ngelo bolingi pani bolingi pani mabili mabili ye papa mavios yaka mtima ekiti muyikilanga mtima ezoki na palasi nango moi mashanga nasengaki e natie liboso na vere na meri ata litanga te nyonso atie na vere première fois akubuli atie deuxième fois akubuli nyonso esili afuta yo mbongo oh, moto ameli yango ye. Papa maviokele. Afuta mbongo masanga. Mafesi. Papa. Wana aza camarade na. Eh camarade. Afutaki yo mbongo. Uwa ntete, uwa ntete. Babima yenge salomo mingi. Mesali. Yake mbala ntete ve. Babima yenge salomo mingi papa. Soki nasali nini? Nyime ndo malafa muntu mesumba na mbongo na yenge amepesa. Camarade na ngai. Tobali lelo. Buna camarade yenge amefuta mbongo ve natafuta yo. Tobali lelo. Nyeto ya mukwa. Nyeto ya mukwa. Bubu nge sentir mu papa. Bubu nge sentir mu. Ozobeta ngai soki nakwei na. Mesele nge te ya fioti. Nyeme yema yema nte. Mwa buna nge nde bolide. Telema beti kona nzongi. Nyapesa mbongo. Nyapesa mbongo papa. Mwesengiselo mwa mpasi. Mwesengiselo mwa mpasi mebuya papa. Siko mumesala ngi. Ngemsa mutima. Bon, futa mbongo. Pesa mbongo. Tobali nanga tobali lelo te. Tokawana mpana masango oyo. Ya munki papa, pesa mu mbongo, pesa mbongo musala ba compte mu. Pesa mbongo. Pesa mu 3000. Pesa mbongo. Na munoko nyemo sinyeme wa me futa mbongo betu banyenye futa yo. Pesa mbongo. Pesa mbongo papa. Siko ozosimba nga boye. Eh musimba nge pesa nani? Tika osimba. Ah ngeta zaba. Ozosimba nga na nzoto pana. Musimba nge pesa. Ozosimba nga pana. Pesa mbongo. Telema te. Telema te. Pesa mbongo. Telema kasi malembe. Eh malembe nge pesa mbongo. Pesa mbongo. Ngeto nge nge sana. Nyaba mouvement mosi nyaza ve. Nyaba mouvement mosi. Nasali nini? Bon pesa mbongo muna malembe pesa mbongo musala ba compte yango. Yake mbala ntete ve nge sala babima eh. Siko tokenda na ndako ba. Betu kwa nanzo nge. Betu kwa nanzo nge futa mbongo mu. Siko mafekala fudi yo mbongo. Mafekele ame pesa mbongo ve pa mafekele vana ame tuba nyeme nwa nyonso. Kima muntu, kima muntu nge ko nwa na permission na ndive kima muntu nge nwa yo. Yake pangi na munu. Niki pasi nge. Panga nge ame sundula nge, panga nge ame sundula nge, pesa mbongo. Pesa mbongo. Muta ponye kange sala na mu. Betu kwa nanzo. Luta betu kwa nanzo. Peme zanga mkusi. Musala. Peme mkusi. Mu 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 accepter pe kisha na nge nge pema ke mfiot. Nyaza. Okanena pema. Lève luta. Okanena pema. Luta. Ota kuna. Kuba muboso mutu bansaka ve. Mukatuka bwana sa musala bansaka ve na bana Kinshasa. Mama. Bon, bon, ok. Mais bikandi mo ya arranger yani. Mwasi ni mwasi na ngai. Yo, tata na koko kama ta mwasi. Ok, tonge. Aza ni mwasi na. Moi mwana kento ndenge kento mwasi ya mbote, eh? Mama. Siko kanisa ngai. Papa, kukangila muve. Mekuse na respect kukangila muve. Kange mata mumanta. Ngesa muve. Mengene na kinkyo muza très bien kukula mutu kima mosi abwaka o. Ngene na kinkyo. Mama. Kinkyo tasala munu inti. Kinkyo tasala kima ve. Ah oui. Kinkyo tasala kima ve. Ah oui. Papa. Ya za. Olinga jifre yo. Papa muba mfumu. Olinga bana jifre. Papa muba mfumu. Olinga bana jifre yo. Zuba muyibi. Masa. Vau. Masa uwa. Amoni ngene nzila. Bazobeta ye. Bazobeta ye sikoyo. Abandi sikoyo. Ake kusa. Mama uwa musonga be. Oyoka. Papa bika otindike bonino otindike bonino yo moko bundalaka Nge nani? yo kaka bilamba yo atelemi nango Mubula nge papa. Mubula. Mubula nge. bino bavandi baosala papa boye bino bavandi Akani na kingo. Nge kusila Mwana nge kusila osani Nge kusila yo osani nanga Mama. Kebe. Bika mu bika mutu ba vérité. Kana yakala nge kana yakala nge papa ke kusa na place mu eteka mu barman. Mwese kisala mu na mpasi. Mwe barman. Yakala nge kana kusa na espace mu place mu eteka malafu mu. Ainwa ka malafu ayepesa mbongo ve. Ainwa malafu ayepesa mbongo ve. Ayepesa mbongo ve. CCPI beaucoup. Nayebisa bino te bakabilanga masanga. Bwakabilaka ndi ve. Mama wa. Mo bana papa meso papa maviokele. Ele melo masanga mu mepesa. Amepesa mu te mbongo ve. Bon, mebula 6 ko arranger mo ma bouteille puis le moins sala. Moi papa maviokele mebinga mo mabidi kwisa. Mu meku. Tala kumbu bazobinga ye. Mabisi. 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 Yo mesala. Yoka soni. Zina papa mu mabidi mutu mebima mu na mabidi plus yakala ya ndombe. Yo bima mu. Mabidi plus. Eh yakala ya ndombe. d'accord. Bon, yakala nge ameba malafu ya papa maviokele amenwa yo amepesa mbongo ve papa maviokele nkulu masanga amenwa ve papa maviokele meloma malafu nani me natina ni malafu me natina ni na, na, na verre mosi bon ametula malafu nani na verre amenwa nte ve yakala nge menwa verre nyonso kulu malafu menwa ve bamaviokele mebinga memetuma mabidi ta mutu me na malafu nge andi yai mutu afuta mbongo ve apesa nge mbongo mwana mandi mbongo na tranquillité amenata muna zulu amenata muna zulu meme mandi mpi na zulu yo ndine beti mekwisa na nzwa bepesa Maman, mbongo si je comprends bien. Papa Mavekele asengi yo masanga. Ameli nanu te, atie na verre. Mobali na nga akoti, ameli verre ya liboso. Oyo etikalaki mpe na molangi, atie nyonso, ameli. Nde sikoyo lokola asalaka yango trop, Mavekele asiliki, alobi lelo il faut ye nde afuta mbongo. Mbongo eza combien? 3000 francs na mbongo ya makolo yango osala boso kati ya mekusa mekusa makulu na ngai mekusa makulu na ngai. Papa, tozo respecte yo. Normalement, na logique des choses, moto asengaki masanga eza Mavekele. Comprendre? Mais par respect, lokola mobali na ngai alongoli bilamba, atikali moto akala, bato fo batanazokuti te, nalongoti bilamba. Naloba na sens nini? Oza papa, oza parent, ozosala buzoba. Ntango osala mosala, motu ozosala fasita moke yo pesa ye 3000 francs na ye. Pesa ye 3000 francs te, nga na okanga bilamba na okende. Soki nazali na mbongo na badi na nini napesi? Nga na okanga biloko na nga nakende, comme ça buzoba esila. Yoka aventureuse aboni ko oyo na ba aventureuse moko mwana yakala yo okasala chinoise yo. Nge vraiment ata bomepesa munge na kive mwa bange ve. Yo odeborde. Tala na minute oyo, nga kutu moto asenganga masango millionnaire koleka nde garçon pimbi po asalaka kapela na kapela aleki mwene na beti matola. Bunaka na pimbi mesumbi. Mais c'est pas un problème, kende. Nani nge eza mauvais, mama mpe eza mauvais. Mama mpe eza mauvais. Masa, bon masa. Teboma. Beba. Tozalaki kuna, tozobetaki butu na ndeko na nga, toyoki. Toyoka kaka abalie biso mpe. Tozwi deya rapport libanda ndenge osimbaki ye ana. Okoyebisa bie balie biso na mbongo. Mbongo na biso balie nga na ndeko na nga. Ezaka individuel. Balie biso mbongo na jeu. Eza papa Mafiokele asengi ye masanga, ale papa amina mei na place mai nano asengaki, eza Mafiokele. Eh mama, mekusa sa besangila mo beza mo ve ba ba coup de tête, coup de tête bene so bekwaka wa. Ayo. Nge kunata kutu intimidation ve divumu ye muke na yo. Nge mwana kuna tina mwa intimidation ve divumu ye muke na yo, babima ye mebwa bonso ya nkentu mpi muke na yo. Yo neke mabele ya kento. Ngenke. Ngei shilele. Yezo tubani. Shilele, ndeko yaka. Sibele, sibele, Shilele papa, pardon, tika. Sibele. Bepesa mumbongo. Ndenge tozalaki butu bongo, nabombaki mwa 4000. Tika kosigne moto ya mboka na lolendo. Omoni libumu oyo eza zema un mois, soki ozwi moko osali avortement. Tika tokende malembe, me yokanga kaka makofi, obundano na motu te. Bepesa mufioti kana mutu mosi meka muke bulandi beweka mukuma limeki memekandi. Babi moyibi asukaka na mabe na ye, moto alukuta asukaka mpe na mabe na ye. Eza bongo. Papa na biso aza na faute. Mbala nsima soki rendez-vous na moninga na osali mabe wana, fo topelisa mpe miso. Endaka ata na deux bouteilles na yo na poche. Otie mbongo. Soki moninga asombeli yo Na libumu na elongi. Lungwa elongi opesaka somo. Oyimkoni. Amoto. Amoto. Tu vois, vous connaissez moi la quartier le tir après. Mais moi, ça fait un gars. Pasete la bana. Maboko nanga elembi. Pasete la bana. Nalobi zwa sens ya responsabilité, oza mokolo. Abi responsabilité. Nakutaki ya otelema. Ezaki ya otelema. Tala kumbwa mabi. Atala kumbwa mabi. Zina mambi ya yanaki. Yoke zina papa mu mabidi. Ebinzi. Odoki wa bisi. Mabele yake ninga na boso ketu mukene yo. Keba. Mwana ya dikosi ya. Mwana ya dikosi ya. Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le bois qui marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur.